Mbote Balandia Property Show tozawa na Ngudi Abaka na Village Afia. Nde misho ya lelo tozori ngola kisabino tere moko bazo teka na pri moko ya sema kasi vrema. Oweza ofre boko kio rate ata mukete. Bane Angola, bane Afrique du Sud, bane ya Porto. Na ye na ofre moko boko kio rate te. Bon, tere ango kala mingi te na kula kisabino epezali. Meavato banda bobo sana te kwa kose abone, kwa otia ba komantel. Nako partager video yo. Bon, oyeza nzela tokote likulungwa wepa Tereza li na plasto uti. Na ntre oye kendaka nzelo ezo kende Ranken na Ngudi Abaka Village. Nde reference kulungwa plus wana na awa ezaba 1 kilometer boy, 1 kilometer dimi. Bon, lelo nazo ndenge na lobby nazo kendo la kisabino teremo ko bazoteka ndenge bozo mona boy paysage kitoko koto batu bazosala bilanga na bango na kanisi na sima bozo ka mwafa mezali na sima na ngaba ntaba na ba meme na basoso na biloko ebeleza kuna na sima oyo bota la vale ondeza kitoko makasi vema na sepeli na plus oyo me plus na linga kyo la kisabino pa Tereza li eza na ngumba wana hektar moko eza kuna bazoteka me bazo mosole ango na vent suvent so kyo lingyo yeba pri landa emisio yo oko yeba pri bon ndenge bozo mona but koto mutu moko boya asali minza mvaler kelke pai awa na kanisi minza mvaler moko ezali donc elakiseza lupango wa mutu mekuna awa nde plus tere ango ezali na bangi distance kokoma na tere ango ne wana na tere mikoto musika na tere ango ne na tere mi musika na tere eza kuna likolo kotoyo nazo banga distance ne na tele miawa menala kisabino paysage ya kotoyo bo pri yango bati eza ba 3000 boya diskite donc eza hektar mobimba mebazo kata vent su vent na 3000 me makamonyoso ya Kongo pri badegosha kango ukamu isangate sokyo za makasi na gonegoshe okitisi pri wana na bademir kelke boy eza ka makasi nayo na ndenge nini mutu wana zoteka azomona likambo ango obozo solola bo kotoyo eske mai ya suse zali ibili oh mai ya suse zana ango me kura kotoyo kure zate mai ya rejide zo zate donc soki ozo somba efo yeba biloko wana mibale zate namoni nzela malunga teme mutu ameminga kotoyo alobi nzeleza nango me na kanisi mai vraiment ya suse feza la penepena wapona ndenge bozo mona to farme mokeza wa tozoke na farme yango boko mona ndenge nini ezali boko mona na banyama donc mabele kotoyo eza nano priya se na lisusu sokio sombi okyo tia nayo banyama nayo okyo sala ba pocheri okyo sala puleyi okyo boko la na banyama mususu donc so eza place mo okyo sombo sali farm ndenge na lobby oyo eza banda kuna bango donc tozoleka na tere ya mutu ati minza mvaler na yeboye ndebo basala ka minza mvaler time wa eloko amuke ya ba devri gil 5 3 metre pona musoki azovana na tere akengera wana me bobosa na kate kontra na mutu wana tuwebi makambu wa Kongo bon awa tozo zonga nzela touti nazo lingo la kisabino farme zawa soki olingayo lingyo sala farme okyo sala nayo farme nayo probleme zati ezaka makasi nayo donc oyo za farme nege bozo mona ngo bazana banyama webele na monaki bon asa na ye na machine na ye na ebyo eza ya nini ya kosa fufu we anuzo akaba imashwe hey akanga awa.